makuta twetu bantu bakasaiwa mbwezi mai wa balenge katuko byanza dinero et voilà ngakana la kisabino kaka preve ke e falanga ikele voilà donc nalingaki napesa kaka conseil moko na bafille oyo bazalaka na poto bozala mayele bozotula mpo na bino moko mpo na bozobar na bino mpo na nini yo motu ata opetiki makiyage me okangi elongi non c'est pas comme ça bozotula bino moko soki bomoni mwana mwasi na poto asali 2 ans azwi mobali te kende kotala na cuisine na ye to na salon epai ya chaka bafrui okokuta wana boudin otobengaka sosisi ya munene eza wana okokuta concombre okokuta bitabe na kwanga ya mungu ele ya bateke biloko amikotisaka yango wana donc ezangaka te na basi ya baselibatere 2 ans je dis bien 2 ans te so bomoni mwana mwasi deza bomoni ye na mobali te bituli aza bitula donc akomakaka mabolongo soko otali ye awa mwindu mpona kobondela azwa mobali parce que na poto basi baleki moke mibali baza ebele koma yo mwasi osala 2 ans ozwa mobali te alors conseil nakopesa bino na basi oyo ya bitula oyo bazalaka na mibali te 2 ans omoni ata na mobali te ata na sheri te ata na lisolo te ndako na ye okokuta kaka biloko nayebisi bino wana concombre bitabe boudin na kwanga ya munge ya mundu ya mungu ele biloko amichubaka yango wana okokuta pe baballon ballon donc biloko apema yango alatisaka yango lokola bakondome bapreservatif omona alatisi kwanga alatisi etabe alatisi concombre mpo amichubaka donc conseil nakopesa bino bosalaka boye soki bozotambola okoti d'exemple na train obandi na premier wagon ozoloba kaka bonjour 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 soko omoni bana mibali bazoya meme si ozodenda na ye ozosala no ambiance oseki kaka to soko omoni ata voisin na lopango bozalaka aza na bana mibali pesaka mama wana mbote pesaka papa wana mbote akotinda mwana na ye alinga yo mebino okomona omoni bato na train me mibali bango wana bakobala yo te yango napesi bino conseil obandi na wagon ya liboso tina oya nsima apo oyei kozonga na place na yo reserve ke obi obandi na wagon ya nsima ti liboso opesi bato nyonso baza na train mbote na re ya bisi soko okomi na ebandeli bobandi mbote bonjour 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 okoti na supermarché otelemi na porte ya sortie bato nyonso bazobima bonjour bonjour okomona moto akolinga yo oleba ozala bituli kaka ndenge wana 2 ans sanke baarose bino ekokauka te okomona okoti menopause avant age voilà nasuki nano wana napesa bastaff nanga mbote bato oyo nabwakaka awa oyo basolisaka nga j'espère bomonaka nazalaka susu pas plus de 10 personnes parce que bino bomonela lisolo ya covid soko olobi opetile lisolo ke mwa mobulu mwa savon nalingi nasomba miliki mpona brosse obie nasomba confitire o corona covid 18 covid 18 ekoma kombie 19 o covid 19 tie kokoma na covid 21 nabwakakasu bato ebele te baza maboko makasi
moko bozaki koyoka ye na Genève oyo asukasuka akotaki na équipe Jessica la femme à la double poche rien abela kutu AVC souci esala ye mpo na nini azalaka kolota ndoto azalata na Porsche moko me akokaki na ye te sikoyo makanisi ya Porsche na ndoto emema ye na hôpital aza na hôpital obstalisé soki balobaka ndenge wana te kobongisela ngai akota na hôpital Jessica la femme à la double poche ya pasaka ke Porsche koya na ndoto soro mabi alabwaka na bwaki ale Porsche ye te mobali ya Porsche mpe amonani te ale depression ye kuna na hôpital bazongisaki babido ya mai mikolo na mikolo oh ba Jessica la femme à la double poche à la zéro poche voilà napesa baoya ngamboti Willy Moucheni, code Amboka, papa social, code mondial. Talanenga Sungi Denilis, apesi Denilis, 30 000 dollars américains pour la salle Samatanga, Willy Moucheni. Et bien, apesi les sous-sombote, la Florence Bando Emenea, moi si ya Ado Panzola State. Donc, apesi les sous-sombote, pour me rappeler, il faut qu'on ait un cahier pour y être à la saïtile. Chevalet blanc, chevalet sans tache, mon caramé, Deo grâce mon zongo, tout peu sur ma salade, Masta Nangaï et Manzalou, Nakatia Montréal, Marie-Laure Mouaka, Mouaka Mouaka, ma belle électrique, et Colonel Tozindala, Nakatia Kinshasa. Aigle, akufaka na lance pierre te, wana colonel Tozinda la mouta lubaki na ngai, et son excellence, Jekoko Mulumba, na kati ya kingabwa azar, kola nzambe la bango, et tupisi lisu sombote na general Silvano Kasungu, Masolo Ifanda. Donc, bateau, on a la kouma kouboua, kamwanda mbouya mouke! L'Allemagne a ta mouta résista kassou souté kaka histoire ya corona. Boli ya corona, corona y boua kabino. Bateau, on a la boua kaka, bangouana. Na yébite na bossani nani. Oui. Baye banga, bangouana, eh. Na petite nanga na Luxembourg, Julia de Luxembourg, Julia de Luxembourg. Moi si y a popcorn et ngoma. Et bien, y a tout pessier ba salam. Petit nanga sur la capien. Tout pessier sur son bouté nani. Place yango, espace yango. La sisi nanga wana. Nga la la ksabino kaka katuku bianza. Soro ma biala viena bino ya bougar. Basi, bousala effort. Bousi kaka se kaka pou boza chance anibali. Tchèque!